Merci en tout cas ndeko Simon Ndamba pambola yo. Namoni mama Sek Azali, tout pesi yo parole, maman dirige biso. Tozana 3 points à l'ordre du jour. Tolobela politique ya mboka, tolobela évolution ya makambo etali corona, tokotikela ndeko Simon parole na sujet wana. Tolobela divers. Na divers tozana ba point moko important. Indépendance ya Congo eza le 30 juin, donc mercredi oyo. Tozana retour ya ba réunion ndenge ni tokoki kozwa ba disposition pour tozokende vacances. Ba disposition ni tokozwa mpona tozongela réunion po tozonga na septembre tokozala déjà na kati ya salle. Après tokolobela lisusu makambo etali lettre il faut ekende pa ba MP rapidement. Merci soki moto alelo abakisa. Merci. Alors, Moutouana, pour y avoir tokena lumbangu na ordre du jour na biso, tozo bande la makambo politique. Tonyata yango toyoka, ndenge nini politique ya mboka. Nani ana likambo ngalo bato bande. Tozo ata mingi te po to 6 à 16h. Merci président pour la pesa susu maloba pour na ko solola makambo etali mboka. Mboka vraiment président makambo ebele zo tambola malamu te. Makambo ebele zo tambola malamu te na niveau politique, na niveau social, na niveau ya sécurité, vraiment makambo nyonso eza par terre. Nyonso wana po na nga na koyi koloba ke ezobanda na moto aza kokamba mboka. Soki moto aza kokamba mboka, aza kokamba ngo na vision oyo elongo bani te, nyonso oyo ekolanda yango ekozala na ba effet ya makasi te. Yango oyo tozomona, makambo oyo tozomona oyo ebandi na ebandeli. Soki vraiment que Tshisekedi azalaki mayele ya komona musika tope ya kozala na bolingo mboka oyo akokaki asala yaki nde ko dissoudre parlement wa nde biloko nyonso tozomona otonga tomona mote. Donc dans quelque sorte ye moko azalaki sûreté que soki azongi lisusu na maponami bakaovote mokonzi oyo azalaka sûr que a gagné ba élection na ye na kimia nyonso abangaka te. Eza lokola mwana oyo asali examen na ye 104 tricher. Okoki kozongisa ye même 10 fois. Na ba examen aoki mate po aza si na ba réponse na ye oyo aocha. Mais et pas na biso ce n'est pas le cas. Avec système wana ekomemaka biso nulle part. Mutu faza la sûr na ba résultat oyo azwi. Ndenge moko tomonaki yango na ba mboka oyo na ba période ba Brexit. Boris Johnson a monique na niveau parlement ba complication. Alors dit OK. Si que le ngana moto ko sala tozongela peuple ye moko a tranché du Cameroun. Ale peuple tango a tranché ki na ngambu na ye. Asala makambu ndenge ya lingelela ya. Exactement ndenge Félix Tshisekedi ka sala. Nyonso les omoni mutu soki malgré ba ndeko na biso mususu balingaka bosolo te. Parce que tango zolo ba bosolo azomona ka lokola net yoza contre. Eza question aux la contre te. Mais eza question ya transparence. Soko gagner élection na bosolo. Oza sûr que gagner qui élection. Okoyi ko banga ta même ba bandela ko 10 fois. Oko banga te po peuple wana a changer position ti. A ko peso tukutu ba ko pakisolo so ebele ko le kanisusu. Mais nyonso wana yango memi biso na ba problème oyo. Mais na kati wana ezoko bota makambo. Et puis eloko moko président a constaté na mboka na biso likambo ebi makambangu ebungaka pe mbangu ebi makambo ya Congo litiawa lelo yo kasuma kama osusu page nango seleki makambo oya ba carte visa eleki toye ko yoka lisusu oye ko bima wa makambo lisusu o tozoyoka mikolo ya ba jeep yango pe koleka. C'est ça les problèmes to na mboka na biso toleki saka makambo sans que tozwe nango solution. Totie makelele solution zomite yango elekaki mais changement zate mais ba bénéficiaire ya eloko wana ba se réjouir nango toujours moto moko kangamite moto mboka itambola ndenge wana te yango wana ngana lobaka mbala mike Congo support il faut ya na vision mususu il faut ya na mayele mususu il faut benga etalisa ke no biso toza na mayele wana te déjà na ba réunion na biso déjà tosala ka ba débat sur yango déjà ndenge ni tokotambola. Et puis là, on na senga président, il faut ba membre na biso ba comme na culture moko
ya kozwaka ba responsabilité tozana ndeko moko na parti politique na biso aza donc ya fungolela biso kama ba politique ndenge nazwa responsabilité makambo etali coronavirus na yaka kopesaka makanisi c'est-à-dire il faut bato nyonso basaproprie ndenge wana toza na ndeko aza makasi na makambo etali politique toza na ndeko oyo aza makasi na makambo etali peut-être na côté social soki tozali na bamembre oyo bazozwa baresponsabilité ndenge wana même soki toinvite bato bazala surpris makasi ke yo mo président ntango azali koprésente bato oza na moto aza na domaine ya boye ye nde moto akopesa biso baexplication ya makambo wana comme ça biso tokoya kointervenir yango mpe etalisaka vision ya sika mayele ya sika eloko oyo mboni peut-être bato mosusu bakoki mpe kokopie biso parce que biso nde bato tofungoli likanisi wana ntango tozwa kokangana tozopesa makanisi mboka na biso eza malade me banani bakoya na kisi ya malamu ya kobongisa yango ezali bato baza na vision ya sika bato baza na mayele ya sika c'est-à-dire bato oyo bakolobaka no biso toye na bavaleur biso toye na baprincipe biso toye na baqualité parce que tozwi déjà temps ya koprépara ngo na cuisine interne na biso sikoyo tomemeli bino yango bino moko sikoyo bocompare biso toye sika mais bocompare comportement na biso na comportement bato ya kala bosala choix banani oyo bino bomoni ke baza na vision claire mpona kosala ke mboka ekende liboso comme ça na tike mpe bandeko mosusu apesa makanisi. Merci mingi ndeko Simon, vraiment eza clair na note kutu bapoint ya kitoko awa na remarke vraiment eza important tokende nana aza na makambo ya politike ya mboka politique ok namoni politique eza kointeresse biso te bato baza sino eloko aloba te kande eleki o bien bobayango eloko moko ezochange nango te po eza chaque jour ka ezokende nango mabe donc politique ya Congo ezotambola te eza kuta ata na babeki te so eza koloba ezo nayebi te tobe yango te ongoma kuta kozala eke liboso yango ezokende liboso te ezozonga nde nsima ya population eza nango kaka na mpasi kaka na mboka oyo ke baprofesseur bazofuta te baministère yango ya nini ministère moko nalandi wana 9 mois yango bafutaka bango te baministre meme provinciaux bafutaka bango te mais okoloba mbongo ebimi mpona eloko boye mbongo donc mbongo lebima nano na babesoin oyo eza prioritaire ya population mbongo ezobima nango ezaka mpasi oyebi président eloko esala mpasi population wana ye moko azosouffrir azomona banini wana avant na ye kimia donc amesani na mpasi na ye wana donc eza mawa okondane population est ce que aza na moto akosunga ye non omoni président problème ya dike na mpasi po telema motu fo akoye biso telema oyo politique na biso wana eloba nango ke awi nalobaka classe politique pourri corrompu soki nini wana tokotrasi na bapoliticien te biso moko tozwa le devant bon mama nabakiselo moko na papa Simon alobaki na idée beti autoloba sikoyo beti eza teke population balobaka te peza na bainformation mosusu bato banegligeaka kolanda omona bapopulation bakosala na bango mosusu baintervene na bango na batelefone bakomona bainformation modele wana omona par exemple bato bafanatique oyo balingi kokumisa Tshisekedi na oyo nyonso azosala na ya mabe na ya malamu parce que eza bato mosusu bagroupe mosusu bamesana bapesa bango 1000 francs to 2000 francs nde tozalaki na epoke ya Kabila bapesa bango mbongo ka ya mikie keno bolobaka makambo malamu si président ke asungaka biso ozomona groupe ya bato wana bazodétruire groupe ya mokie oyo ezaki pela mutu nyonso te bazoloba mutu momona mutu aleki nene information bitufi na mutu abi mutu apekisanga naloba makambo ya mboka po mboka ezokenda kokufa bozomona kaka ndenge olobi bambonga minene ezobima mpona likambo boye mais mpona yoka population baloba ya population mosusu mpena mutu atelemi ke ngai nde naza boye nalingi te na continue kaka kena nazokumisa Chilombo mais eloko malonga tozomona eza te pasi ezokontinue baparent na biso papa na nga akota soda soki na anetel bémission modèle wana bando baka mpa na Congo ça po mona na okota mona mutu oloba keno biso population tozosouffrir
mbongo ezosuka epa na bango mpona batali kolo siko bapetit peuple oyo ase tozoloba me message ekóma kuna te mpo bayebi ke bazofina yango yango kola problème soki ekoti na gouvernement bamoni ka point oyo Anto tozoyoka yo te. Donc, en population, et l'équipe d'information, c'est très important. Mais bango bazo qui peut information wana te, bako zo bilo kona bango balinga ko misela bango ba monta ba mbongo ba mona bango ke batie ko salelo ko boy. Mais oyeza pona social mboka oyeza pona ba parents ba souffrir au tas des années parce que yemoka aloba ki les peuple d'abord. Peuple d'ailleurs ba koma ko yembela ye. Papa aloba ki sunga peuple mais yozo sunga peuple. Peuple ba tele makabeti ba lobaka. Mais sikoyo mutu nyonso azotala intérêt tika papa Simon Motoba mukomso abi popule congolais ba chef ba otala intérêt ya ba poche na bango ba kota ki bokondi pona ko aider peuple te mais ba kota ki bokondi po ba famille na bango na ba intérêt na bango na ministère enseignement awa mama nanga moko atangisa ba uti ko kanga na camarade mama nanga pona nini mbonge ko bima nango likolo abenga ndeko na ye agent ndeko na afasi soki na bandu ayaka kuna Kinshasa te atangisaka te achaye na poste mbonge bima na kombo mutu wana mutu mususu oyo azotangisa eloka malonga te mais ba déplorer ba biloko wana nyonso emonani bakomi kolandela bango mais kolandela yango tika ta papa Simon ebimi likambo wana procès ezalaki mais na mitu stoppé eyoka malisusu te eloko ekendaka tina suka te mabe ezoleka kaka nde papa Simon otoloba yango mabe ezalaki no likambo ekobima nango bolanda nanu point wana tina suka osutuka mosusu ebimi mosusu ça veut dire bamoni ke point oyo soki ba population ba coincé biso nde bakomo ya boy et découvrir mabe basala nini babimisi rubrique moko boy po point ya liboso bafinika yango po bamona ke eloko eza lisusu te bakangi batebe mpona makambo ya bambongo ba enseignement futa makate mbongo efuta makate pa batali kolo ekoma katikati bato ase baozwa eloko te. Merci la tike bato mosusu na ozani nde suna obaki. Merci Minganto. Makambo mboka président ngata tangu na yoka kango na mituna ka vraiment mboka oyo o nzamba so pa bomembo boye. Est-ce que bato mayele pena na mboka wana vraiment tangu ba mi vanda bana kata ndako penza balobaka ba mi beta penza ke baza batamayele vraiment. Même atana ba voisin na biso ba do batalibana tangu batala ka biso ba congolais vraiment na lati costume pe naza ko tambola bisika bato bazali pe balobi ke mudo aza congolais. Mais par rapport à bazo yoka makambo elekaka na mboka na biso makambo zo sala na mboka na biso ito sadi biso moko nde toza ko boma yango sadi toza ko piétiner mboka sadi ke tozo ko ndima souffrance bandeko na biso ba demeurer na kata ba vie ndenge wana mais tant kozo tala yango président zo se poser des questions mais oyo ba leader a modèle ndenge ni toza ba na mboka ba leader a modèle ndenge nini et puis d'abord na baza na problème ya immoralité baza sans conscience baza tout le monde ça dit que azawana donc ça dit que azaka kawana et puis ezaka na domaine ya politique té eza na domaine ya na niveau ya église na niveau ya ça dit que ekota presque na ba domaine nyonso batu bakoma ko vivre na lokoto batu bakoma ba imoro mokodo makamba salaka barandra compte na ngote mboka ekoki kotambola modèle wana mboka ekoki kotambola te soki batu baza kobanga mibeko ya mboka a commencer d'abord par bango moko bakonzi ya mboka baza ko respecter ba norme ya mboka te baza donc otie mutu na musala eloko liboso na mutu na ye il faut aiba il faut détruire mais azo bosa na ketango yozo yiba ozo détruire ozo faire souffrir bandeko na yo oyo baza na possibilité ya kozwa biloko yozo sa yango wana toza na besoin ya ba visionnaire ya bato baza na vision claire pona obongisa mboka wana. Mais soki tokotambola na ba politiciens du Vandro toza na bango et kozwa biso bambula ebele comment expliquer biso moko na kati ya mboka toza na ba problème tozo senga aide libanga mais mbongo ya bino moko ya mboka bozo ko dépenser yango na ba makambo eza na tina te mais na makambo ya tina bobandi ko tanda loboko libanda lokola koluka hormone libanda mais bino moko bozwi ya mbongo na bino ya ba taxe olebo investir yango pona bolamu ya mboka na bino mais bino bozo ko kende ko pesa ba député oyo déjà bazwaka batushaka déjà $10,000 par mois
Et puis, dans le président, à qui ne peut ça, chip na député. Tant que yozolo ba makambo, bazo mo na yoza mutumabe. To boite, mais pas tout chaka déjà salaire moko ya bien. Ba koki ko se prendre charge ya soin ya bango moko na bambong bazozo. Mais tant que peuple azo yo kabilo ko na matoi na e. Siko le peuple d'abord na kati babilo ko nyonso. Le peuple d'abord en moza. Est-ce que soko lobi boye nde yo lingi mo konzite? Soko lobi boye nde yo za contre kamoko boye? Non, tout ça la clair. Tant que tozo mona makambo zo tambola te, tout ça la sincérité wana ya kolobana entre les biso na biso. Et puis il faut batuba comme na culture que soke loko wana zo koka kosala te déposer tikela moto aza capable aya kokamba poto kende liboso. Ce n'est pas normal que ozo koka kokamba te molingi ovanda wana baloba na yote lolenge wana vraiment mboka na biso tokolela eloko moka malunga eko mema biso liboso te. Merci président. Merci Ndeko Simon. Na nzomona ke tozaka na bato mibale balobi lelo na makambo ya politique. Donc boza ko s'intéresser na ngo lisusu te. Yeah, président on bakisa kama kampa Simon alobi pas Simon denga alobi vraiment bien. Ya loba ki le peuple d'abord. Mboka mobimba mbongo esaka makana makambo ezanga ntina. Na makambo ezana ntina po ba bongisa bazo bongisa te. D'abord on mboka po ezala bien, il faut banana fondation na likolo président, il faut banana bien. Fondation na likolo na to échouer na fondation banda bien te. Peuple bazo la passe na passe mikolo nyonso. Ya ba député na biso le la zaki na mwasi moko ba komi na ba sebele. Ba ministre de ba komi na ba sebele. Ozoka mutona zo banga na mwasa ministre azotindela nga ba mbongo mais peuple zo souffrir. Oh mboka ndeni président. Fondation non eza ya bien te ko banda banda na likolo fondation eza ya bien te yango na pasi tozo mona ka ezo kitaka ka na ko kitaka. Totika likama ki fanatisme azo sala eloko te. Neti papa Simon lobi soko koke eloko te tika me arolinga pe ko tika ngo na bupete pete. Ali pe ka razala na po alia ka yibaka. Peuple zo souffrir. Eloko soko eza ya yote nga na bandela na eloko soko eza ya yote. Eloko ya ko forcer eza ya ko forcer. Oh yo moneli passe vraiment soko zaki mana sousa peuple. Mais mboka wana ka na temps o asali mwana 2 ans otonga to mona moi changement koti. Mais changement eza karaté président. Yango wana ka onga ngena loba papa. Merci mingi Sandra. OK, tosirisi muto azale loko loba président. Akoloba. Ouais. Omoni balobaka l'ignorance des masses et la force des dirigeants. D'être bandaki na débit. Donc c'est-à-dire na traité bande konanga ba ignorante. C'est-à-dire sur le plan politique, comme tel même nombre de personnes au balandaka ba information tango zo pesa manamboka. Exemple par rapport à l'émission locale la variété musicale ou ba théâtre de chez nous. Donc, ça dit que les gens sont tellement ignorants et les dirigeants savent ça et ils vont profiter de l'ignorance de masse pour basala au bango balingi. Le partage de pouvoir. Namboka na biso soko tali ba connotation ba kombo ce sont les mêmes personnes. Banda ezaka bango. Et comment le la moi cercle moko boye soki ya zawana te mutu mususu akoza la. Quand on voit la politique, j'essaie de citer. Dans la cité, nous voyons les ménages où ils sont constitués dans la famille. Et les familles, où est-ce qu'ils trouvent leur argent, soit dans l'administration ou dans les entreprises. Donc, il y a une entité, c'est sur le plan macroéconomique, où ils ont la force en bas, quand ils ont une administration, ils ont une entreprise, ils ont un ménage où ils sont constitués dans la famille. Ils ont des ressources, soit une administration, soit une entreprise. Mais oh, balongoli bamakambo eza formel bakini surtout comme na économie et eza informel tout le monde a commis soit na fondation na ye tozotala soki tobi bien tokende sikoyo topesa mosala na IGF alanda badon ya mwasi ya président ba million wana ezowuta wapi donc nde bandeko ebele balobi mpona makambo eza essentiel partout les gens sont très de moi impayés. Donc, tout 5 ans payé. Moi, j'ai travaillé à la direction générale des contributions. J'étais vérificateur. Mais si on a vu le lot, on sera à Nini.
il y a une mission à vérification. Mais tu ne vas pas rentrer avec moins de $1000. Tous ces gens-là payent leurs taxes à braliment. Donc, ce n'est pas l'argent qui manque. Mais si tu as des moyens, tu vas utiliser pour gérer les mbongo, et ça, là, qui est pour s'enrichir au départ, il y a politique et à l'ignorance de la masse. Alors, si on n'a pas de nouvelles stratégies, on a l'importance de la politique. Tout le monde est impliqué. Aujourd'hui, la plupart des hommes blancs, on a une immigration et pour la pauvreté. Et ça, politique est inculquée dans le Kouana, aux réfugiés, il faut pas beaucoup de misala. Et pourtant, ce n'est pas vrai. Mais qui est c'est-à-dire, dans chaque situation, la politique, a moins place ils ont dominé. Ils ont dominé l'économie, ils ont dominé la justice, donc pas na biso, donc nous sommes ils ont centré la présidence de la République. Il y a un sommet et pourtant, il a fallu makambo à peuple, un pays, mais dans le Parlement, on peut vivre dans un pays où les dirigeants sont payés, chargés à produire, impayés. Comment ils vivent? Comment ils se soignent? Donc, l'homme n'est pas au centre. Il y a gestion, il y a cité, il y a beaucoup cannabis. Donc, il y a conglomérat, il y a bâtiment, il y a affaire. Il y a moi, c'est autour de moi, c'est moi, ministre, essentiel, il y a Zalana Ewana. Na bon frère, na ngamu boye. Pas directement à ma famille, mais il y a des gens qui PDG na RVA. Mais il faut yoka makamba soloba. C'est le moment de faire tout. C'est le moment de vivre. Comme koloba retirer un mandat wana, je ne sais pas ce que je vais devenir. Donc vous imaginez batuana bako bongisa. Mboka, bongisa mboka te. Moi ça soloba, il faut faire tout. C'est le moment de caser tout le monde. Au cas où ndekwana kosunga. Tozomona on le loba citoyen, et ça soit bana na bango, soit basi na bango, mutaza na mandature na nini na Sénat, l'Assemblée nationale, l'Assemblée provinciale. Donc, ils ont belé. Nous ça là que mboka zo tambula te. Peut-être le lot. So comme n'engé tisika dans so comme na place ndo yo ba vérité on so zo. Donc tellement que parce que l'équipe de Bananga la tika kaka poata. Donc akulu poata bitala ku pa pesa nga makama mabebo na. Donc vraiment il faut batu oyo gagner la élection à solo, batu oyo bien préparé pour na komema ela ya sika pour na du moins le peuple congolais à se soulager. Parce qu'il est tellement la politique ne peut rien faire. Makambo assemblée basale ezaka makambo ezana avantage na bako. Jamais balobela makambo bato arrêter ya pays ma. Jamais balobela makambo amélioration ba mama yemo, mais ba mbongo ezobima ba détournement toujours yoka oya ba ISF, ba lia kibo, ba sala kibo. Mais ceux qui mbongo wana pena ni espèce de centralité. C'est difficile. Donc je crois et là on a voulu bakara ya ngwana. Merci. Merci minga tuka ndeko José. Bon, nalingi na pesa bino mwa sujet. Namoni ke tozolobela politique mingi tolobelaka en général. Na réfléchissaki moke na lobiso ki moyen ezali to changer moke procédure. OK? Naza na 3 caisses oyo nalingi to évaluer yango. Tosalaka lokola évaluation comment on peut avancer pour na to changer makambo mboka. Poso to salika ke étude ya situation ya mboka et même biso temps ebele pour tous obligé à kosimba makambo nyonso. Na éviter ce boyebi dossier oyo président de la République a outil ko négocier pour na Congo azonga na état ya ba pays Afrique de l'Est. Il faut tout signer accord wana et puis il faut l'approuve na ba pays Afrique de l'Est. Est-ce que vous êtes au courant nango? Non, président na au courant nango te. OK. Ba pays oyo Afrique de l'Est bazalaka na union de pays Afrique de l'Est bazalaka régi na politique ya na bango ezalaka un peu ensemble bazalaka pe régi na situation économique, c'est-à-dire circulation économique et puis centre na bango ya munene ya port oyo basalelaka ezalaka ya Mombasa et puis basalelaka pe na port mosusu ezala côté ya Tanzanie wana na pays asiatique bazalaka pe na link ya ba pays ya Grand Lac. Mais ba pays ya Est ya Afrique
Congo a longwaka déjà depuis presque 15 ans ou 20 ans. Tozalaka lisusu na kati ya membre ya pays Afrique de l'Est et surtout na ba plan économique. Alors président Tshisekedi akotaki demande pour na tozonga. Batindaki ba expert na bango bautaki Rwanda, bautaki Tanzanie, bautaki Burundi, bauti Uganda, bautaki Kenya, bazaki na Kinshasa semaine passée. Bayaki ko négocier pour na Congo azonga. Et président Félix il faut atteindre la délégation donc nansir lelo bien lundi ba kozwa décision finale. Ba clôturer ce Congo a koko kota na Afrique de l'Est. Ya on a ningo moto réfléchir est-ce que zali eloko ya malamu tozonga est-ce que ezali peu important tozala na partie Afrique de l'Est ba pays économique wana. Ça va président on a la koloba pour le moment situation au mboka na monsieur ezotambola ezosenga no biso vraiment na noté ya kokende ko zonga na makambo na modele wana eloko liboso o biso photo sala nanu na mboka na biso tozali na ba problème tellement ebele na mboka problème sécuritaire problème social problème ya identification ça dit makambo ebele ça dit que d'abord il fallait nanu mboka ezonga nanu na place ya mboka parce que il faut toyeba bien babiloko wana oyo ya kokende kosangana kuna intérêt nini au congolais a ko bénéficier nango na moment oyo congolais za na ba situation moko très difficile et ko servir biso na eloko moko te pour le moment parce que toza na ba situation o nanu tobongisi yango nanu te il faut tobongisa nanu toyeba ba situation nyonso totia makambo nyonso ezonga na en ordre a mitende simande tokoyeba sikoyo et puis biloko na bepo na osala yango il faut que tout na rappel opinion ya population il faut que solo la rappel le peuple et c'est bon ngate que bato basala ka makambo na ndenga katimini na ndenge na bango non parce que biloko wana o bango bazo sala lobby e ko coûter cher na population ce qui population a s'adhérer na yango ti ba conséquence ni lobby ko komela la population parce que eloko malamu ebongaka ke il faut kozonge na peuple tala tolingi tosala likambo boye ekozala mpo na intérêt na bino boye boko bénéficier boye mboka ebe ko bénéficier boye bomoni boni est-ce que bosepeli na yango peuple soka moni ba intérêt na eza na kati ako adhérer na yango po eloko liboso mboka asalaka na d'abord intérêt ya peuple yango nde fo ezala liboso mais soki ezali intérêt ba politicien liboso yango zomona ke tozoleka na ba moment très difficile na mboka ndenge ka ndeko Josa uti koloba ke non ba leader na biso bango bamona kaka ba intérêt na bango ya population bamona kaka c'est-à-dire que na makambo nyonso tango bazozwa jamais bakotisaka population na kati pour population ameka kotala ba makambo wana est-ce que ezokende na intérêt na biso ou pas mais bango basalaka makambo na ndenge na bango suka na yango biso nde population topeyaka ba prix à payer pour na babiloko ya ndenge wana mpona ngai président pour le moment toza na bosenga ya babiloko wana te oyo toza nango comme besoin pour le moment tobongisa nano mboka totia eloko na place na yango nde nsima peuple ye moko akodeside azonga to mpe azonga te merci président. Merci Mindeko Simon. Alors nazolingo mwa tosala moke mwa étude approfondie na situation wana nayebi ete toza na problème sérieux mais boyeba ke mboka lokola Congo avec plus de 350 tribus et que tokosatendre na kimia te na 9 pays voisins oyo baza na pauvreté énorme na ba ressources eza na demande internationale ya makasi soki identifier Congo il faut préparer la guerre avant de diriger parce que ekozala impossible Congo ezala na kimia loba nde toyebi mboka wana te lelo biso tokoloba toza na kimia baaméricain ntango bakolinga oyo toya kozwa coltan bachinois oyo toya kozwa cuivre baanglais oyo toya kozwa or tokolinga to résoudre makambo wana bamosusu babanda koluka sikoyo na modèle moko bamanipule bacongolais tant qu'il n'a pas encore beaucoup réfléchi valeur ya mboka na ye donc on a beaucoup de dossiers oyo ekosala que to s'attendre que pour bien gérer le Congo il faut avoir un président disposé bien disposé bagage intellectuel na solidité esprit parce
que ezali elo eza métier moko ya plaisir te ndenge tozozwa yango, on donne la chance à n'importe qui. On a eu Mobutu, on a eu Tshisekedi, on a eu Kabila, on connaît le résultat. Mais ce qui tenaki compte ya solidité et esprit, je crois que mon qu'on a bangota aurait même causé l'attaque candidat. Mais faut tenir compte ya facteur one. Alors tout ça a un avantage de Simon. Est-ce que l'avantage est ali pour voir non évoquer mingi ba désavantage. Mutu moko ta zo mon avantage ya Congo ezala na partie économique ya Est Afrique. Mutu moko ta zo mon avantage. Bon, avantage de cause peut-être loba lo mama pardon, loba nao. Priorité na mama loba nao please. Bon, nga lingina tuna boende président autolo po nga pe na ngina lo ba pe kandi papa Simon alobi me na lingina tuna msusu po na ko éclaircir bisem sous président cause anité to yo kananu avantage po yeza na kati ce qui to yo ki avantage nango plus msusu yo pe sa biso idée to sa adhérer na bango bi OK ce qui to moni ke to kotina bango Congo ekozala na avantage boye ekozala na avantage boye tala pe sous protection na biso eza place moko boye ekosunga biso tozala na bango to sa adhérer tozonga nde tozalaka mais soki tomoni ke avantage na biso na kati eza mokie na kozala pour papa Simon te biso moko na toluka nanu makambo towana yango na mboka na biso et diminuer na poto yebi kan do lobi ko poyema président utoke akena na est aloba keno boka ntade ke bitumba ya etu bitumba ezole kana est kuna ekozala kaka lelo boye estopa nayo kate makelele bitumba ezole kakuna boka ntade ke ekosila kaka lelo no bitumba ekozala nango meto luka nde mwa kimia mo yemo na munoko ne président na landa interview wana nkande président alobi. Oui, bien sûr, à tel qu'il n'a pas aussi la tête. Mais ne fils qu'attend un cas, il y a des Congolais, va sentir que non, tous en a cuivre, tous en a des diamants, tous en a des mengon, zamba, pambola, madele, na biso. Mais tous aux jours, n'a besoin na bisoté. Ce qui te montre que bazoya pour na mi parce que babandaka boy, bako luka, batali be intérêt na bango pour na mboka Congo. Bango baye ba pesa biso monde boza so bozongi bokozala boy ba ya biso no par exemple so yo yebi yango o bana ko pesa biso moi éclaircissement wana obi o mona avantage o ngai okito na yebi eza boy après mso biso to ko pesa opinion na biso mususu mais quand nengo lobi boy naza pour papa Simon que no to buna no biso mbo na biso za changement. Merci beaucoup. OK. Avantage ezali ba désavantage ezebele. Avantage d'abord, ce qui est un bloc. Et ça, on a avantage à circulation. Donc, le peuple, bazaliwana, a accès à la circulation, peut-être qu'ils ont une frontière. Beaucoup ont signé un accord que non, Congolais ont été en Tanzanie. Ate ko zwa biloko ne na Tanzania ina na Goma, ou bien ke na ngona Ituri, ba circulation ekozala. Wana avantage ya liboso. Avantage ya mibale, et ça par exemple na ba frais à douane. Ba douane ezalaka na ba frontière que chaque pays ezana custom nango. Et tango zana produit zouta par exemple Tanzanie ou bien Uganda, Rwanda pour kota na Congo, il faut déclarer yango na frontière, il faut kuta autant ne custom nango. Mais c'est beaucoup mibino nyonso na kati ya zone économique moko. Bozo kuta lisusu mbongo wana ndengo wana te. Okozala par exemple que non, okozala ka ofuta ka transport. Bien frais moko annuel ya ko s'enregistrer comme homme d'affaires ozo mema biloko à partir ya Congo ke ndaka na Rwanda. Obio mema biloko à partir ya Rwanda oyaka na Congo. Oko déclarer yango. Wana eza siko na niveau économique. Na deuxième niveau ezali à niveau ya vie sociale ya peuple. Ba peuple wana bazali na système moko ya circulation moko ezali nango na frontière te ou bien inquiétude mon côté. Président motion. Hello bana. Sorry. OK président. Pour na motion moko akolo bana ya boss.
Loba. Président sonde na kati pa mside ko ya kubunga. Na ngina loba nengo solo ba par rapport ya ba deal ya kofuta biloko bien pona ba douane. Pona point wana nga je préfère to futa ba douane to sala correct te ko sala ba to longola ngo ke e futa makate poto koma ensemble parce que eza lokola nde lelo bato ya Angleterre nde babimina na Brexit biloko pe kota na France e futa eza na problème moko te président wana eza na biloko ya mike wana mpo na deal nango na oboye yango po tomona intérêt moko te bakongole mpo bakota bakenda partout bakenda bamboka nyonso parce que biso toza na barichesse ebele président fo yeba na point wana bango nde bakozala na intérêt mpo na biloko na biso biso tomona intérêt moko te tozwa na bamboka wana bazopropose lokola ndenge olobi wana mpo na point wana ke non douane eza bien sûr osala commerce nzambe moko abake lia nation na mutoki na yo olingo ekotisa mutuka na yo futa douane esunga bango na mbongo na eloko mosusu kete ekota kofele po le compte biso tosala perte po ebi ke Congo eza na richesse makasi balingi baprofite nango Ça, président nga mpe nalingi napesa Ok, nalanda motion bozalaka bref na motion po toa na makambo ebele lelo pardon. Yondo kangami tozoyoka yo lisusu te Simon. Eze pa na yo. Papa Simon toyoka te. Fina na place ya telefone pozwa biso. Simon. Yes. Président. Oui, nalobi boya. Libre, il y a un système il y a libre d'échange ezalaka bien soki toza na mboka o tozo produire. Mais soko tali bien président na Congo a produire eloko. Biloko nyonso utaka libanda. Wana tokopesa avantage na bamboka wana. Biso moko tozo talaka na Kinshasa président. Lufu Angola. Akolesa kintuki. Biloko liamaka na Congo wana talaka lufu ndenga kangi bato ngisandi bazole. Bato bazolela. Sko premier bongaka président soki biso na mboka tozo produire toza na ba production ya biso moko o tokoki ko biso pe tokoki ko noteka ka libanda. Tokopesa avantage na bato wana bakoya kosalaka mbongo na mboka na biso pendant que biso na mboka na biso tozo produire eloko te. Yo ko nomema kwanga oko noteka na Tanzanie basomba. C'est ça le problème. Mais bango bazala ba produit. Moniteur tozo lobawa tozala na étude du milieu. Toyeba eloko nini ezoleka na este ya Congo. Soko soye na bato ba na este ya Congo bakoyi biso balobi basa na accès ezala mituko bango batambola kuna euta Kinshasa te po biso na Congo to ana entrée oyo mituka ekotaka mingi ekotaka kaka na boma kote ya Bazaïre na bato voiture moko te kouta banda Bazaïre ekomi na Goma ata moko te lobome mango sur avion. Par contre Batouana bazali ko se servir mingi na port wana ya Mombasa ya Kenya. Donc d'une part toko zala ke biso tozo perdre mais bien bango pe toza pe na besoin na bango. Parce que bande kona biso ya este kuna mituka na bango obie biloko na bango ba dédouaniaka yango jamais na ba Congo. Bango ba o dédouaniango na Kenya. Voiture nyonso omona Kongola okumba kuna na kati ya Goma ou bien na Ituri même ti oyeti na Bukavu mususu eza ba parti ya est wana nyonso ba voiture wana euta Kinshasa te euta ba Congo te. Baza kofuta deja mbongo ebele ya kodédouanier kuna. Baza deja na bateau moko le plus élevé pour toi ba bénéficiaire ya communauté wana te. Alors, ce qui est président de la République à revenir, na komona ke kozala bien pour na bango, na ebi ke na angle moko eza bien. Pour biso toza vraiment na organisation te, wana eza parmi ba désavantages, parce que tozo perdre mingi. Pour ba minéraux na biso ezobima. On les a te, tozo kote loro te. Et puis loro msusu toye barate, Congolais aza lokola mutu moko balatisa un esprit, que kolona bilanga eza yete.
Congolais partout esika ça. Omona na bamboka baokufa nzala me bilanga eza. Babiloko wana eza déjà mentalité moko oyo ezosenga kooriente peuple. Soko otali neti na este ya Congo, ata ndenge ozoloba makambo ya lufu, oke lelo soki bayebi si yo makambo ezoleka na kote ya Katanga, okoyoka na mawa. Katanga asombaka meme jus ezowuta na Zambie ou bien Angola. Même tomate. Bakoka tolinga kolona te tolinga kosala misala te. Yango ozomona problème mosusu toza nango. Tokotisaka mingi libanda. E bato bayaka koyiba epai na biso mingi ba ressource. Yango toa ba perdant. Po soki oyo tozwaka epai ya bato tokoki kosala yango biso moko. Mais oyo biso topesaka bato baza nango te. Donc toza le plus grand, toza ba puissant, mais to utilisaka yango te. Là la faute ya gouvernement. On sali que gouvernement il fallait jouer na politique. Il faut préparer ba ressources na biso et ben a déjà kozala travailler na kati ya mboka na biso et réseau bima et ça la ressource produit mais ça la produit fini. Donc ba rectifier yango ba travailler yango. Coltan e kobimate sans que ba raffiner yango. Cuivre e kobimate sans que ba raffiner yango. Et ko créer emploi na mboka. Et même ceux qui te ressemblent fufu ekouta Rwanda, ekouta Uganda, ekouta Burundi, ekouta Tanzanie, kuna na Est, toza déjà kooteke la bango, produit déjà eza fini, net ba or, ba cuivre, tokozala na économie ya makasi. Donc ça, eza ozana raison. Mais est-ce qu'on peut attendre Timu Koloana? Président, ngala hoye koloba boye, omoni pona problème outi koloba ya agriculture. Agriculture na mboka wana po ezwa valeur, il faut l'État à valoriser. À valoriser mon ndengeni. Ce que l'État a promettre que non, tozo ko fungula bilanga. Mais muto akendo sala na bilanga wana a obandozwa salaire ya $300 par mois, président. Na mboka wana ndenge zali. Ba bakotonda kuna de. Mais Kabila le père asala ki yango kaka na la police. Atiela ka bango ka $100 a pamba. Tala bato akenda kotonda meke kuna. Et ça c'est nga fo politique à stratégie faut ça. Obisi bango que non tozo sala bilanga. Mais na kata bilanga wana bato ba okende ko sala kuna ba ko banda ko zwaka desa do minimum eza $250. Na ndimite na mboka o chômage eza makasi, muta ko préférer vanda na ndako. Et si ko bazo futa $250 na bilanga, puis avai na ndako. Mais premier dit que bato bazo kamba biso, baza na vision te. Bango baza na vie, preuve que bango moko soki babeli. Bazalaka na confiance ya ba hôpital ya bango moko na mboka te. Et ça président na makambo ebele na ba domaine ebele. Mutu soka beli, aza na confiance ya docteur ya mboka na ete. Azozala na confiance ya docteur Afrique du Sud, mais azobosa na ke azokende kotika ne mbongo na Afrique du Sud. Mbongo wana yozokende kotsa na Afrique du Sud et ko bénéficier Congo na eloko moko te. Mais bandeko na biso soki ke lelo batie ba condition ya bien. Mais ba docteur ba congolais baza en Afrique du Sud. Si bango ne so bazonga na mboka. Mais pourquoi bazozonga? Pourquoi? Parce que bazo tala ke non awa bazo futanga bien, naza bien protégé mais na mboka na nga moko tant bazo benga ba camarade na yo bazo sala na mama yemo. Tant ba solo la na entre bango na bango. Ah mon frère, biso ko to zami ke bino soko moni ko to couloir kuna na o préférer nga kuna ya sala na nga kuna. Mais tant yo azotika mama yemo. Milimo boni oyo ko kufa na mama yemo. Et ça les politiques ndé ya stratégie nous en abiso ndé za li président. Soki toza na leadership ya bien. Naba même problème au outil koloba bandeko na biso ya est ba kenda ko somba ba biloko na ba libanda. Parce que politique eza na nzela na koloba ki baza na stratégie ya ko bongisa banzela te. Muta longwa na ba Congo akende na Lubumbashi na mutuka na soki tozaki na banzela makambo ne so président ngaza na ngoti. C'est-à-dire na roza na bloko na Kinshasa na démarrer mutuka na ngai ti na ke Lubumbashi na ke koteka ngo na Lubumbashi. Mutaza na Lubumbashi akoya koteka muta oya akoya na Kinshasa asombi voiture na ye na ata mususu na port ya Matadi. Ye moka kumbia ngoti na Lubumbashi. So mutaza no soma mutuka na Tanzanie pour ça na ngoni. Mais nyo so wana ali parce que politique et do ekipaka makambo wana te banzela bakipaka te ce peuple bandi ko luka modèle na ye moko ya ko luka ko survivre quelque part donc président ko zongo comme raison te
raison oye face à la bongisela batu banzela pesa batu ba possibilité batambola à l'aisement c'est là batu ba moyen de transport batu ba kozala na besoin de notion ba biloko na ngaba ba voisin kuna te ono kota nzela il faut kotala ba projet à long terme et à court terme soko za kotala intérêt ya peuple kotala ka projet à long terme te que non a pénaliser peuple qui kotia nzela nzela wana ko ya otiango il y a 3000 km kozwa mbula boni na capitale nini donc il faut déjà kotala peuple aux relatives colonies bon ba avantage ezali ba désavantage ezali da désavantage mingi ezali que tozo perdre ba matériel na biso ngai kutu pona développement nazo sentir que kozala na impact positif pona biso mais to perdre mingi donc wana to ana dossier liboso to kena deuxième dossier o to sala effort to zwango kaka vraiment to mingi te to sala effort que to zolango ata 5 minutes na éviter so boyebi que to zala ka pe pays ya ba pays Afrique pona développement to zala na SADC. Oui, la SADC, oui, naïbi. Oui, la SADC. Ok. Kuna na SADC pe, toza na problème biso na Botswana. Boza ukura na yango? Non. Donc, na SADC, na ba pays ya SADC, basala ka tour de rôle ya ko diriger yango. Et utaki kozala récemment na Tanzanie mtabanda ko diriger yango. Siko il faut apesa yango entre Congo na Botswana. Moko na bango il faut diriger yango. Botswana abimisi docteur moko ya mwasi, Congo abimisi docteur moko ya mbali na bosani kombo ya bando sala pe na Suisse, Congolais wana oyo président Félix abimisi il faut battre na élection, mais avant l'élection salama déjà Mozambique na ba pays mususu neti ba Malawi Mozambique bazo manifester support na bango na Botswana et si on dirait kaka Angola nda azo manifester muke moi support na RDC va payer za kuna zamu ebele à peu près 12 pays donc il y a ba pays à SADC tout ça ko vivre sur ce dossier za kuna na éviter ndenge bozo mona présence ya Congo na SADC. Mais président Congo, présence à Congo na SADC ezozala vana impact sa makasité par rapport à la situation politique ya mboka. Si bamboka na zone balandaka makambo ezolikana ko et surtout eloko za lié na corruption. Makambo c'est-à-dire mboka na biso président pour le moment ezali sous couvert ya makambo mabe ebele. Que ba pays voisin wana bayebi que batu wana ndenge bazali wana bazala na problème na mboka na bango baza incapable ya kubongisa yango. Baza incapable. Siko bino boka mataka lisusu ba charge mususu bokende ko bakisela bango. Est-ce que nini boko s'attendre de place quoi? Au moni mboka ebongaka ezala stable que ezala na de parfum de bonne odeur. Mututanga zoyo ayoke mboka kitoko yango. En tout cas boka matabo pesa. Parce que ba osala na biso musala kitoko parce que na mboka na bango moko bozomo na musala bazo sala. Na mboka na biso eloko nyonso elekaka na sens mabe 100 jours ekenda mabe donc ba carte ya ba visa ba koyiba mbongo ba détournement pamba mais ndenge biso moko ba kolomboka to yebi yango ba paya pe ba yebi yango ba kotaka siko tango bino bozo koluka ke ba kamata ba responsabilité ba pesa bino ba kopesa bino yango na réputation ni ba kopesa bino yango na misala nini obino bozo sala. C'est ça le problème de ça na kweza yango to yana zo senga ke non to tiela no mboka na biso na rai to tia makamunyo so en ordre siko nde siko tango to ko ba responsabilité to e ko permettre to zala na équilibre ya ko gérer ba makamunyo so na malamu parce que soko tie tembe to komba yaka na mboka na so tala mboka na biso ne to zo kamba ya transparence ezali batu nyonso ba droit de l'homme eza respecté makambu to eza respecté c'est-à-dire que avec position oyoyo to ça la bino musala kitoko mais ceux qui n'ont besoin d'un problème et puis président ça nous cotatonné na yeba quitté na yoka quitté donc ça dit que ils ont créé un embouteillage dans makambo belle président. Merci. Butu mususu ana parole pour makambo SADC. Pesa ba pays Afrique to lingi ba organisation mais pour ce côté neti SADC wala bit ezali ke sorry. Bon c'est comment bit ezake pambe nyonso to ezo baza ba membre ba coopérer du point de vue économique social tout pour améliorer quand même bani là-bas. Mais est-ce que ba bit na bango ba créer la organisation est-ce que ba atteindre ngo?
Donc eza na ka ba organisation ka de kombo mais na ndimité ke ba omoni baninga basala ba union européenne awa basala ba Schengen ozomona ke ba biti ba créer lango pene ezalaka libre circulation ba matière ezokota boye ya koteka ba nini ozomona biti ba créer la ba union européenne wana ba Schengen wana eza respecté bazo atteindre yango mais biso ba organisation nyonso ya Afrique wana ba OIA o ba soki ba SADC ba o ya ba ouest kuna bon peut-être ya ba ouest kutu bazata na Monaco na monnaie commune mais ouais ça dépend wana yebi soki ba objectif na bango déjà ba atteindre yango donc et puis quand ko bakisa soki mboka na bino eza likambo ya rapport de force tant bazomona ke bino bozo peser na bino te bako respecter bino te mais soki boana mot à dire rapport de force ezali neti ozomona ba G7 obo bango ka moi 7 pays moi boeta bazokonda bazozwa ba décision ya mokili mobile ça likambo force soki bamoni ke Congo tozo peser na biso te bakotia candidature na biso mopanzi donc c'est un peu ça. Ok. Bozomona ete tokoza na chance ya koleka te kuna te na ndimi te ke tokoleka po ça ya 16 pays déjà Botswana bango moko eza siège ya SADC yango wana eza na Botswana tozomona yaza daa na mwa avantage daa neti ke Union africaine siège ezalaka na Ethiopia nomoni na mwa reconnaissance ke ya ndima siège ya organisation evanda mpa na yaza daa na mwa epuis otali na ba désordre nyonso makambo ezoleka na mboka na biso bakomona ke ya mboka nde moko kutu mboka na bango moko bazokoka na bango kutu kogere te bongo 16 country baya kogere biso eloko nini baportele biso malamu. mais eza na intérêt te mpona mboka na biso eza na intérêt mais parce que mo neti wana ebo eza mpona coopération du point de vue économique, social, tout. Ce qui est neti ke ba Namibie wana banani nde ke biloko na bango ekokoya batekama na Congo tout banzela na toza na biso nango te bon banini toza batu et ils ont plus à bénéficier que biso ozoma donc siko tinani ale biso to bongsa na na interne tozala ke ne abi rapport de force dona bango bazozwa biso pe tozozwa eza na intérêt mais bango on dirait bakoka po neti ba Zambie wana Zambie aza na banzela na ye kokota ti Lubumbashi ya kokoya azwi biloko na biso facilement ake koteka kote ne mais biso so toke tozwi mpa na ye ekoya mpa biso quelque part esuki wa moye etambola bisika nyonso tu te okomi bloqué ozomwa donc ils ont plus à gagner que biso. Nga nazozonga kaka na point moko ya papa Simon ndenge alobeli yango ke ya liboso bema ya mutu wana o président yango na oloba ata un cas ya mboka ebonga nanu po soki yango ebongi tomona ba avantage na biso ke non toza na avantage elo moko ke tokosala boye mais soki pour le moment ke toza ba responsabilité na ba engagement wana tozo faire organiser ba mboka mususu e ya biso etikala kaka pauvre po soki banzela bato mususu baosala effort ko Tanzania azomona ke talo kwa tozalaki na Lubumbashi soki basiliki toswani biso tokateli bango courant mais bango bapimeli biso fufu ozomona mais biso tokolela bango mpe tozongisa po soki bango bakoteli biso fufu na Lubumbashi te bunga nani semuni soki ekoti pasi makasi mpe de compte foka boluka bo bazongana makambo nyonso eza ya bango ekoti bango bana na intérêt bakoya koteka siko biso eloko nini tozala na yango kuna bango ils don't care bakosa kana bandela na biso ya mabe base débrouiller bazwi fima base débrouiller bazwi oyo balingi mais biso tokozwani na parti na kuna c'est pourquoi papa Simon alobaka ya mutu ya nanu ya liboso mboka na biso ata un cas ebonga nanu po tomona ke oke sava na miniti oyo banzela na biso mpe eza mwa bien tosala nini tosigne accord wana mais ka pamba boye eza mpe ka mwa pasi po avantage na biso eza nini sikoyo na après bino to isolé nanu mboka lokola tozoorganize te tokota ata na association moko te présent eza question ya koisole mboka te eza question omoni na vie soko ozolinga osala eloko il faut kozwa bamesure nyonso kotala baangle nyonso epuis kotala mpe baresponsabilité ya bato bazokamba biso parce que ntango bango balingi basala eloko il faut mpe batala baresponsabilité na bango bawelela kaka teke kokende kowelela baopportunité mais bokimi baresponsabilité na bino
tala désavantage musu na ngina baksa pese zani ba minéraux oyo bimaka na mboka na biso eza contrôlé te bato wana akoki koya aye koteka biloko na ye na kati to ya Lubumbashi bien na este mais na retour abimi na ba minéraux mais mutu wana kasi azwi mbongo koleka meme oyo aye koteka na mboka na biso parce que contrôle eza te donc ezosenga vraiment il faut eloko na eloko ezonga na place na yango et puis l'état ye moko nanu d'abord azo ba responsabilité na ye peuple wana so azo souffrir parce que pour l'état za absent soki l'état zalaki na place débat au président tonga to sala yango te soki tozo sala yango parce que l'état na biso aza donc ça dit que akima ba responsabilité na ye banzela ezate banzela ezali projet à long terme oui c'est bien mais est-ce que ba pensaka na yango c'est ça le problème ba pensaka na yango te be ba paya wana tango bango ya aye ateki biloko na ye na Lubumbashi mais na retour abendi bino ba minéraux ake nango na mboka na soka beti 4 tours mutala comme millionnaire mais bino bato aye ko tekela bino ba semoule botikali ka ndenge botikala ki wana siko to bénéficier na eloko ni eloko moko te toluka to clôturer dossier wana parce que tozotalaka angle moko na politique kotalaka angle moko te tilo mbo akoza na mwa berer mais ya ba dossier est important il faut tenir facteur P présent wana eza ba projet na bino eza long terme c'est trop bon ça dès qu'on est allé là depuis Kabila to za to da membre to signer da to za nana eza likamana nte da ba kota mais tant ba kota ko ba lukatiko yo ba taper ba condition que biso peto za la gagna président ba ka boy ba koti après et donc comment tu vas ça là pour que biso pe et bénéficier na biso na ba population na nyoso et taliba ngoto président comme yo lobby ke na ko la biso ne to ba papa Simonga beti to tala kaka côté moko bon yo faire ko la kisa biso kasi côté mususu moi avantage na biso ezani même soki to comprendre bien depuis lobby ke non biso to tala kaka côté moko parce que yo moko petala yo moko zo ba président en réalité ozana mawa ya mboka makasi oyo ka pasi penya ofana lobby et puis ça nga passe na fana na ndako boye na peti akoli esilinga pona nini ozotala yo moko te posi pona yo moko président you don't care ozo vivre bien oki ko bosa na nde ba kongo msu ba bosa masala ka na bango bien président ozangelo côté mais soko zobunda otali tekete mungala muluba mufulani ozobunda pona peuple na yo ozalaka prêt posi pona o se sacrifier pona mboka Congo osala kango po otala intérêt ya population ya ba congolais otala pona yo moko ti siko soki na réalité ozomitala non ke non pona yo moko yo la sanction no mo avantage za ke non to zala boy po soki totali oya uto okende ko kufa oya italien kuna akende ko lukani na kati kuna sans garde corps sans mutu ata ko autorité munene parce que bakende kati ba ke ko iba ba jeune na biso nda ba comment répondre président biso ba mama tozolela na pas à ba congolais na est viole chaque jour koboma chaque jour to la ka 20 to teka ba jeune nza ma yo ke la ka ba mama de lo vérité yango wana ke ko la kisa likola ke ko iba kata ke ko iba ba diamant na ba kopo na ba nini po azonga sa trace o mande ne ba misi bango na poisse alam so bilo to comprendre ko papa sima lo bi yango bi akoya ko teka biloko mais abimi na biloko ya bien ko le o ya nga ko tela biso mais yo solo bakaka côté mo quand so ko expliquer biso ngambo mususu président biso ezani na bakisa pe omoni awa vamba bima Brexit ezaki ndongo papa pona ni babande koyokana te makambo ya ba douane banini ti ba trouver commun accord ki ata babimi Union européenne bazala na facilité o bazala na facilité biso ndenge eza wana ata ba c'est vrai eza na kaka peut-être poignée moko oyo nde kobénéficie nango neti bato bakatisaka bakendaka bazambi banani kosomba biloko eza bagrossiste te oke bacompagnie minene banini ozomona eza ka bapetit peuple mwa badétaillant aza na mwa 2 camions na ye mwa 3 camions mais eza teke ya grande échelle ndenge ezalaka omoni ntango mokolo nini yango wana esalaka je crois peut-être bamituku elongwaka Union européenne kuna eya bazwaka problème ya bakomi bakontrôle bango na nini ozomona basupermarché kutu misu biloko ezangaki mpo biloko ezokutaka kuna ebele ebanda okota boye bazalaki bloke na nzela na bango bayaka wana mpona bacontrôle bana ozomona wana ezopena
ke population mobimba mpo biloko ezowuta na Europe wana ezoya population nyonso to azosalela oyo mpe elongwaka ekenda kuna ba20 banani ozomona eza dona ganya mais oyo ya biso na bapays ya SADC wana bango baza na plus ya koganye ke biso donc du coup comme toza déjà membre tosala ke biso mpe tobénéficie mpe eza ke biso mpe toolongola mpe bamarchandise na biso mpe ya Congo toke koteka mpe kuna na bamboka wana olie ezalaka sens inverse biloko nini Congo toimportaka eloko moko te apa ndenge kaka baminere na biso bayaka kaka na état brut ke oyo toproduire eloko moko boye mpo ata babasemulu wana baproduire yango na Zambie baye kotekela biso awa biso moko tokokolonda bamasango tokoo mpe koteka yango ozomona na sanso wana nde biso tozoba. Merci mingi nakanisi mama Seka akei musika mpona kocomprendre lo na oloba mais azolinga kondima te azolinga koluka kaka abimisa kaka ye moko azopesa réponse nani namona mutu te azopesa réponse malingi kondima ngo te omoni ndenge Brexit esalamaki omoni ndenge biloko epolaki ndenge biloko na biso mpe ekendaka il faut kotala baacte nyonso wana ntango ozoyeba ke no toza mpe ata na moke tosala politike ekotala intérêt na yo kaka te etala intérêt ya peuple ate eza ya moke peuple congolais azozwa nini eza na bacongolais na moment oyo nazoyebisa bino bazokatisa sikoyo bakende Angola koteka biloko bakende osomba biloko na Angola baya koteka na Congo eza na makongolais na moment oyo bazokatisa bake Zambie bamosusu bauti Zambie na biloko mama Betia apesi eloko ya mutu ya na exemple ya semul kutu nazoyebisa bino te moninga na nga moko azalaki awa na Londres na moment oyo Jeff Sango aza mutu ya Zimbabwe aza sikoyo na Afrique du Sud azomemaka bamasango na basemul bamasango batuti bazokuta nango Afrique du Sud bazokende oteka yango na Lubumbashi babi marché moko nano amona te baza na intérêt moko osala makambo soni nini ezangi biso moko tosala nini ezangi ozomona ke nango nazoyebisa bino ke toza na problème na mboka mais tokoki kopénaliser vie ya peuple te po kotala likambo nyonso projet à long terme ndenge tokosala ete makambo ekatisaka lisusu te d'où il faut un bon président na vision ya malamu ke ndenge eza boye il faut toluka moye biso moko tomultiplier kotriple ndenge akosala masango mais togarde relation na bango ere bakosentir ke masango na biso ekomi ebele toza so na besoin na bango te baproduit na biso baminere na biso tokomi korafine yango biso moko tokokontrole ekonomi wana bato nyonso babanda uta bapays wana baye koluka misala epa na biso toza poumon toza yango nde baloba gâchette eza na Congo mais sikoyo tokomi tokomefie réalité likolo ya faiblesse na échec na biso échec wana eservir biso comme projet à long terme oyo oloba non toboyi relation po biso toza nelo profiter biso il faut de s'organiser politique ezalaka bongo bozlimbisa na segi parce que na sentir vraiment makanisi na bino nationaliste oyokake alobi ana profit moko te tokosala yango te donc banationaliste ere moko na bandoluka naseka ntango bozoloba na bi wow congolais donc toana raison mais tobongisa mais tobloke yango te po ere ekomake biso tobongisi bango bakoloba o te biso mpe tolongwe epa na bino mpo profit ezaka ya bino esalama bongo te donc il faut koluka sikoyo toidentifie tozoganye nini na esikoyo eloko nini tokosala mpo ete tobanda mpe kobénéficie bokobloke te parce qu'il faut kotala d'abord intérêt ya peuple aza place wana aza bénéficiaire o ngai na yo poto wana poto mais eza na moment oyo bacongolais bazokatisa bazokende Mozambique bazali na moment oyo eza na bacongolais bazokatisa bazokende Tanzanie na moment oyo tozosola biloko ya batone na batone ya bacongolais ezokende ya bango mpe kuna ezokota ifo toluka moya ya kobongisa ndenge tokogere yango moli ya kobloke relation wana parce que relation wana ezaka important mpona développement ya mboka toza na dossier ya suka oyo tokoloba na politike ezwi biso ta ebele makambo ya bajipe oyo président de la république apesi badepute eye lo ya liboso lo ya mibale ezoya ndeni toza koanalyze yango
Président. Papa, si vous êtes là, on a bad. Yo, président de la République, au lingo ça là-dedans, il y a des députés, on peut savoir, on va dire, bon, il y a somme les 500 jeep à la joie. Et puis, bah, jeep, ça, na Chine ba wote kango na $6,000 balo. Na combien? $6,000 na Chine. Non, ba jeep ane na valeur ya $40,000 soko sombi cash. Ya sombi yango ya nyongo ba tekeli bango ba kopesa crédit $55,000. $6,000 prise. Jeep nini koza $6,000. Wana uti Corée uti Chine te. Siko mbonga si uti wapi yango to bazali kama ba priorité. Certes ba lever za ba député mutuso ba uta peut-être à l'intérieur, il y a l'Assemblée nationale, il y a moto et tout. Pourquoi tu me comme ça, il y a un MPC, il y a un vélo. Est-ce qu'il y a une priorité pour Moutou? Abandonner un vélo peut-être pour cycling et tout. Mais est-ce qu'il y a une priorité pour un député à l'Assemblée nationale, il y a une moto, à l'éviter pour consommer les jeeps et ça? Au moins, il y a un problème avec la priorité. Il y a éviter ni les prioritaires. Enseigner ceux qui gratuité de l'enseignement, ils ont souffert au bonheur. Ils ont foutu à baroter par parents, ils ont commencé à baroter, ils ont foutu à baroter professeur pour que banana baroter bâtard. Ceux qui dit pour n'attendre ceux qui 2 millions, attends ceux qui 3 millions, attends ceux qui n'est. Bon, on est-ce que dans le cas où on est quelque chose et que quoi qu'il faut ça là-bas, ça là le comment important eux pour bénéficier d'un plus grand nombre de gens qui bénéficient de 500 personnes. Baza te bateau bazo kele la baza te bateau baza na passe. Quand ça peut-être à 2, 3 ou bien 10 au ba outil de la province bazo kemba na Kinshasa mais majorité na bangwana baza na bango ba mona moi 10 fois na bon moi. Donc c'est ça les comme ba priorité na mboko ke ba volcan tala est ndenge sala mikuna nanani. Bato msuti lelo bazangi bisika ko li ya kolala bazana biloko ko li te ba do ezo sala ma partout ba congolais ba étranger va créer une organisation de FIS, Forum intellectuel congolais à diaspora et tout. Parce que la sortie officielle avant samedi passé, va collecter, je crois, $6,000 pour Tinda Giko. L'organisation de la Belgique, va aller bazo sala salani. Bon, on a oye qui a appelé ça va jeep. Et ça va bien que ça plus prioritaire que va jeep yaba nan. Et on a fait sa population va se révolter. Pourtant, et là que ça que bon on va sommer va jeep ana. Ata banzela mi coûte combien va go bonus. Et ça, priorité, non, ma bête, mais ça, priorité, c'était pas le bon moment pour appeler ça. On est en bas de les signes, ils ont corrompre, déjà pour aller que ça va loin, ou bien. Ça passe quoi, va politicien, là, ça. N'a pas été respectable. Il faut IGF, à Lukaye, à tout le monde, on a sommé le Djip, on a outil en et ça, cadeau, et outil, on a poche, ou bien outil, on a compte à l'État. Mais quand les gens ont fait un peu de temps, que les gens ne passent pas le vivre 2 jours, 3 jours après, de se payer la beau sel. Président, omoni makamba ba jeep oyo topesa ngo kaka 3 jours. Toyo kaka ke bako na minute bazo lamba likambo mususu. Tango ba ya obua kango kaka bwe masolo ba jeep nyonso to chango mupanzi. Orge mboko eza mboka mona ebite eza mboka modele mboka. Omoni mboso mtu na mboso na ti akomi kuna ndengeni. Bato basali ngaba omoni mutu akomi déjà koko mali ko tchaka yombo na suki. Lutte contre la vieillesse, il faut que bana bata modèle ndenge wana. Hein? Donc mutu façon ya koloba na déjà aza ko funda président sans les savoir mani. Que quelque part que bato wana tiba ya wana tiba koma wana bakoma na volonté na bango. Situation ne mute sala ke ba koma côté wana. Mais situation population soit traversée un moment très difficile, mais les députés ont besoin de $10,000 par mois, baza na ba bénéfice bene, mais baza ko créer là ka bango li susu ba biloko moko wana ezali corruption à ciel ouvert wana. Et nous comme ça on va faire ça. Mais question ezali ke toza na peuple moko nde à s'adapter rapidement na makambo mboka na ete. Ndenge to mona na ba mboka o to bandi ya libanda. Yo sala ka mundele loko moko boya mona ngo clair. Yo mona ndenge ba otia mal à l'aise bisika wa. Et yo kasi ke ba population ya ba mboko to vandi tangu ba tombo kaka. Est-ce que ça bazela ka mode d'ordre? Bazela ka mode d'ordre mututa. Ba ngomo so baza d'accord na eloko wana te.
babimaka na balabala et puis batsaka benga vraiment bulu esalaka ke bakonza mboka na bango bazonga sima. Mais ina fungula parenthèse moko et puis na okanga ngombangu soki bamboka oyo tovandi et que ba Congo ezalaki ya bango ta musu ba charge bénéfice bakozanga ta musu fois 10 bakoki kopesa bango mpe na mwa donc bakoki kocréer bango bénéfice moko kaka ya bomengo ya mboka bapesi yango kombo wana kaka baminere donc bénéfice bomengo ya mboka donc mpona kotalisaka no mwana nyonso oyo akobotama na mboka aza na droit ya kozwaka bénéfice ya mabele ya mboka ya baminere na ye même ata 100 livres par mois mpona bozwi ya mboka soki mboka na biso ezalaki mboka na bango na ndimi te ke bakoki kotika yango tosali mwana nyonso ya mboka akokaki kobénéficie na bahéritage ya mboka na bango mais mpo na biso esalamaka te baminero biso toza nango bango baza nango te mais tala ndenge bazwaka soin ya bato ya mboka na bango nabengaki yango na politique na projet na biso ya politique tobengaki yango eza lokol tobengi yango héritage ya congolais. C'est ça. Nyonso akozala bénéficiaire ya héritage ya Congo. C'est très important. Pesa ba bourse et bando pesa ba assistance et bando pesa soki mtu ana maladi héritage ya mboka. Donc na mboka wana il faut to pesa to instaurer système moko ya héritage ya Congo. Il faut ba congolais ba bénéficier na. Ça ba héritier ya richesse wana. Donc eza na projet ya société. Toke siko na lumbangu pona ngana ndenge na ngana edike bolobi yango na dossier wana ya bajip mais ngai eloko na remarqué ezali lokola président de la république asali erreur munene et a raisonné comme pas un bon président de la république a copié Kabila po Kabila bando pesa batu bajip po te président prometaka bango mbalo a réaliser tanga kutana na bango na bada a prometaka bato ya union sacrée mais asali faveur apesi na bato ya union sacrée wana réaliser promesse alakaka bango yango na ba système moko priorité pour na ngai fallait ezala mituka bato bazozika mikolo na Congo bandako eza malamu te il fallait kuta privilégier nano ata mutuka ya fire brigade baya kobomaka ata bamoto babuilding etongami ebele na mboka olia koprivilégier biloko wana nayebi te soki aza koraisonner donc c'est un dossier important. Naza pe ko na apprécier quand même ndenge na moni ba structure ya armée. Basali ko travailler bien ba armée na biso ezana mo ba structure ya mo malam. Na sepela na bango. Wana est important makamba credit card to le belango li soute parce que dossier ngo on dirait comme okene na kosila eloba ndekosimo. C'est makamba sikeye ba pegle biso. Donc na kadisi to suki so wana na dossier politique ezaki important to lo ba mo makambo wana. Conclusion toko pesa na muke est-ce que Tshisekedi avenir ezali ou bien ezali avenir eza yango te président mais comme toi na biso na ba fanatique et puis na bango moko bato baza na bazwi da ba jeep na bango na baza na bango da corrompu donc ce que eza population eza penza conscient ako juger président par rapport ya ba action na ye par rapport à bilan Tshisekedi ya mutu kozonga na esoti. Mais comme ils ont une population, ils sont fanatiques, ils sont seigneurs, ils sont les caca, modèle les caca. À quoi ils ont un peu sur tous les sites. Non, mais la comment il y a blé, comment il y a pont. Le pôle avenir est athée. Nani mususu, est-ce que mususu amona ka avenir politique sana Tshisekedi mama becha le avenir est athée. Président, ngana okolo baboye. Ngana okolo baboye. Mutu asala musala ye mokote. Malgré les bandes kolobaki lokola nga maloba na loba ne bande likeno parce que bato to ta registra ka ba filmaka na lobaka ne bana lobi to bando luka mwana mboka koti oui na lobaka lisusu keno jamais le tukana komona te kenda ko atana pota so koti na ndako sika baluka balakisa yo tala interpréter la place oyo bando cha kura awani balakisa. Alors, totikela ki mwata, te wala ki sa bisika wana mona oui Congo akuta ngo par terre, on a dit qu'on vient pas, mais problème eza ke soki na mwata na etikali oyo akoyoke la peuple, akoluka kozwali to ine kopesa peuple akopromettre toki ko avancer na ye. Mais soki kaka na ba liro bato nyonso ba olela ela boui. Désolé pona ye. Wana nga na suki kawana. Ok, osana position te.
toke sikoyo mutu mosusu ana point de vue. Non, président, ngai na koloba boye par rapport ya ko nabi ngai na koloba boye par rapport ya kolanda ye ndenga bandaki pena esiko ya komi. Et puis na ba réalité ya makambo politiko nazotala nazomona ke ye moko pe sika zali azo sentir ba danger zaki. Pourquoi na lobi bongo? Politique ezate. Oui, pourquoi na lobi bongo? Soki totali makambo oyoyo ya ba loi ya seni. Soko tali modelo bazo butika kango na kati kuna yango ezotalisa ke aza kobanga na makambo ezo yango boni azolinga ke makambo seni ezala couvert po ezala na batu oyoyo ye moko avandisi kote kuna po ba assurer ke na 2023 alala na pungi ya kimia po eba kiza na batu ba ko travailler na mopa. C'est-à-dire le même système Kabila ndenga zala ko sa. C'est-à-dire avandi na ye kimia azana batu na ye sur le terrain kuna o baza ko sa ela makambo nyoso bino peuple bocha makelele ndenge bolingi kuna aza deya na mutu na ye déjà oya ko bomisa ba résultat déjà akoya ko pesa ye ayebi ke bokocha makelele lelo bocha makelele lobi après siri ya continue. OK na lumbangu vraiment poto clôturer dossier de Simon. Avenir politique na Chilombo na 2 ans etikali ezali ou bien ezate. En tout cas naza omona yango. Merci. Ndeko José, avenir politique na Chilombo na 2 ans etikali. Ah, rien n'est impossible parce que Aouté Koloba a préféré successeur naye à la moisi. Donc peut-être à venir de cause à la ce qu'on va préparer mou. Donc tout est possible. Donc gérer Seni bien. Comme Congolais, je crois que c'est le bien éco salam. Parce que c'est quelque chose à bien éco salam. Avenir ezate papa tozo tourner kakaron. OK. Donc tozana a 3 personnes balobi avenir ezate. Ndeko José a lobby à Azan Espoir, Anto a lobby oui ou non. Non, on a monique toza déjà na 3 voix et zolo bakezate. Alors samedi oyo, ce qui a avenir politique ezate, samedi zo ya to lukasiko solution ni dosa. Ce qui to ebi que avenir politique ezate, to que lango sonité to bangate, c'est notre pays. Toyoka likambo na sonité, omona mokonzi ka boyo koyeba kelo ezate. Ozo pesa chance peut-être mawa politique mawa ezalate. Alors toke sikoyo na lumbangu na deuxième point à l'ordre du jour ndeko Simon tozo